Bolobo. Moi si tu es longi ma be esprit ma be azali bolobo. Mobali nyonso amisala mabe ndo azali bolobo. Moto aso fumangana azali bolobo. Voilà bazoki. Aka na jardin. Papa n'est pas le sac. Ata kanda ya mopepe ya libumu. Ekotobola kaleso mokolo moko. Papa n'est pas le sac pour toi. Maya moto etumba. Ngana mama tete to na problème. On m'a le courage wana. C'est Nzambe ndali ko sambusa. Ce n'est pas lui-même maman. Po biloko ndengo na muto na sagesse na science na intelligence. Gloria okoko loba yango na miso ya bato tamu. Osoka. Moi je suis atambola na mobali. Moi ça libala na makango ngwani ba mususu. Soki okangi no tel beauté. Na maloba bo ato tiembeli akoloba yango te obi na koloba yango te akomona bosambo kokoso wana ilongi mari ko kwa nini très accident kala sona bato et soki omona kwa bisi mi balé ça accident wana il faut que jina azat na vra bolo pendo kiakala sikoyo bapeti na bana na bolongola fabrication comme wana posoko pino moni bolobo penda na matoi na ye na kiki na ye na marche na ye ora bolobo abandi palo sako moi bolobo si bolobo tokena papa nani Carlito abongo mana ye okwaka na biloko te makako oyo mokombo so auti wapi elongi oyo osomona kwa bisi mibale mama wana omona accident bisi okoregrete omona train basi soki kukutani bolobo nayebi kutu ndenge babotaka ye to baju bafourchette bazotie ezotobola ye bazobenda nayebi te parce que mutu soko ozala kitoko ka badepute savane soko ozala na kitoko yo ka badepute savane ozali kitoko ka bafere gola ozala kitoko lokola fali pupa même au kilo bate nzambe merci loko bimisake bolobo mais bolobo ya mutu ake na zamba mokolo kata suki na ye mokolo ko bela liboma un moto un magicien un sorcier un doki un gotobobo Voilà, abonnez-vous massivement à notre chaîne Basango Yamboka TV, il y a Gloria Kenge. Basango Yamboka TV, il y a Gloria Kenge, tout ça, c'est un bisou grâce à Sersi. Abonnez-vous massivement à Basango Yamboka TV, il y a un bisou Gloria Kenge. Abonnez-vous parce que nous déjà abonné quoi. Donc vous ne pouvez pas abonner le quoi grâce à Sexy. Voilà, merci. Grâce à Sexy. Si. Toujours. Voilà, t'es dit moi la quoi ce soir. Bonjour, bienvenue sur notre chaîne Basango Mboka Télévision. Et un journaliste Gloria Kenge. Et on a yé sous et pas prophète Ngefa. Nabi ki vous avez belé liboso attendre ki na biso bonda ko yokaye ko monaye tout le temps aller kaka na Basango Mboka Télévision ba analyse na ye et puis ba argument ou argumentaka na sûr que vous sepela rango et apportaka un plus na vie na bino ba misubi ba lobia de stress akabango na nyoso to lobaka na yambi mkwa lelo boza mingi ya ko sepela et belé liboso attendre ki na biso. Bonjour prophète Ngefa. Bonjour maman Gloria Kenge, maman Bokoto de la presse. Yonde makambo kolo apambola yo. Nayebi ete vérité kotika la vérité. Bayebaka moto ya Nzambe ya solo na vérité mais na mensonge te. Avant to banda tosambela Nzambe. Tata totiki émission na zoko toka na maboko na yo. Oyo Gloria Kenge aye kokana. Wana kozongisa bolobo na nzela. Ya wesunga pe obatela pesa ebwanya sagesse science intelligence. Ata mosala ezali mingi mpona likambo na mboka tokokontinue kaka koloba. Pour la vérité, la vérité. Tiki Congo démocratique na boko na yo mboka ya poloso ya ngotobobo. Mboka na mopoto ya moboleya. Na boko na yo koloso ki osungite ya do sunga li pam. Tiki ba diaspora na boko na yo bango de balesa ka biso ba boko na biso ba sunga biso. Tika ite lo boko na ngolo la katina. Banda na biso pour sunga na biso. Na komo na tata pe na mwana
Amen. Prophète Ngefa. Prophète Ngefa. Tobana non boité le sako prophète Ngefa. Mpoko alia ke bendete. Prophète Ngefa le sako. Tambwa na mokili. Omona bo makambo bolobo. Nicolas toka la bolobo. Nicolas la bolobo. Moi si tu es elongi mabe, esprit mabe azali bolobo. Obali nyonso misala mabe ndo katala bolobo. Moto so fumangana azali bolobo. Voilà bazoki. Aka na jardin. Prophète Ngefa le sako. Ata kanda ya mopepe ya libumu. Et quand on voit la son on va ne pas le sac au poteau. Ma moto et tu m'as relembate. La solo one. Tu as maman suka no. Papa ne pas le sac. Chocolilo ne ma. Chocolilo. O bolo bazo ma tra chocolilo. Bolo ba o ka akokpolo lolo. Pata lo sac suka. Papa ne pas le sac. Boko katsa balé na poso ya nguba te na mitema na bino mabe bolobo boko bololo akololi to bandi émission na biso prophète Ngefa kotala na ngambu ya ba parti politique oza zinga na mboka na biso ekomi mwa ba désordre ekomi ko baluka zinga ba parti politique kotala la fois passée à yindaki na kati ya siège SID bitumba makasi batu bazoki batu bazu ba problème parlo ko koloba ni prophète c'est quoi SID ezali parti opposition ezana pouvoir te siko bazo bunda bazo elani parce que to komi na open élection te to komi na campagne électorale te eloko ni bazo welela soki ba bani ko sama désordre boy ba komi na pouvoir te. So ba comme na pouvoir ba koleki dépêche. Ça dit quoi? Il faut base rapenda na ba enseignement politique. Ba leader na bango ba tangisa bango parce que kimia et les kinyos. Hein? Kimia et les kinyos. On moni Kabila force à Kabila. Hein? Force à Kabila za ko finga te. Kabila finga ye loba mais force ne les tranquille. Hein? Arme ba faible eza ko finga. Arme ba faible eza ba trouble. Ozomona Kabila même ndenge bandai komema PPRD ezaki na makambo to sotala lelote. Hein? Mame ya zali étranger. Soka yebi ko orienter parti politique. Biso ba kolomboka. Pourquoi ba désordre dans nos boyé? Hein? Oyo to komina na pouvoir te. Soki to komina pouvoir lelo et kozani bébé. Kotala suna ngambu ya parti politique ya gouverneur na biso Gentili Ngobila ba exposa qui rencontre moko awa dernièrement na 10e rue mais il y a sous désordre makasi entre UDPS et puis na parti politique à Gentili Ngobila bakati bango ba polo ba lataki ezana elongi ya Gentili Ngobila désordre masasi ko beta ba militant ya parti politique gouverneur ya Gentili Ngobila omoni maman tokoloba na kati na Jean 8:32 vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Ça dit quoi toloba bosolo soki dépêche otake parti ya Ngobila za lié Tshisekedi dépêche hein Ngobila longa na PPRD banda kala koma allié ya IDPS akota union sacrée comme union sacrée et là soki le Ngobila a porté un plice na IDPS ba majorité te bato balongwe ba okena bato na ba sa parti politique bangobila wana nde ba otia un pas pour ba une élection présidentielle sous deuxième mandat tant ba ndiko take bango ezo la ça été IDPS bandai bandeli basala si lelo za parti moko ya désordre ya pouvoir pe bazo risquer que ba voter tambalo ata député moko na bango te pe il risque aussi basala mabe na chef de l'État pour être voté à cause de la désordre bango ba modèle ba exemplaire parti ya kimia hein bango ba défendra ka parti politique na bango idéologie na bango te ba sinde désordre ko beta ko finga nde et comme même bato na carte pouvoir hein 100 millions de personnes à Congo IDPS ça na combien IDPS ça na combien donc na 450 partis politiques na mboko IDPS parmi un parti politique moko o bazo sala wana mama bazo sunga mokonza mboka o auti pa na bango te
bazonde ko écarter malembe pour être na prochaine élection président Zouate. Le président bato azali kitoko azosa mosala na ye malgré ba difficulté mais ba collaborateur na nyonso bazali mabe bato timole libulu na kufi. Tomoni kaka na kati ya parti politique apparemment kimi eza lisusu te namoni déjà 3 interviews po bamilitant ya UDPS liboso ya siège na bango bazo réclamer ke bon banyokwami basouffrir makasi mais bénéfice ekomi bana poto po baye ba diaspora bazo travailler awa donc confusion koti makasi na kati ya UDPS parlo kokoloba UDPS akoki kosala na article 58 ya constitution ba richesse ba bien ya mboka biso tu ba congolais to bénéficier so ekomi biso ne tonyokwami na nyokwama te basodo bazobunda na guerre nalobi baboti bakufa basoda bazokufa na guerre baotika bana bango baveuve na baorphelin banyokwamaka te kaka bango UDPS banyokwama bango balingi konyokwama bible ya 1 chapitre 5 verset 10 3 verset 10 oyo asali te alala nzala basala misala bazomema moto balingi nini basala baterasi balingi nini moto tukasala kaka na biro kaka na présidence soki bato ya poto bayawa ezali mokonzi na bango président na bango auti na UDPS asali choix na ye ezali choix na ye akoki mpe kozwa bango atie bango na place soki azwi bango atie bango nyonso na place mpe bakongolais mosusu akotia bango parce qu'il n'est pas président de l'UDPS il est président de la République démocratique du Congo baza na bosembo batambola na solo po babongisa mboka eza Congo ezali mboka ya désordre baparti oyo UDPS baparti moko ya désordre total jamais vu. Tozoko basi kokoba na prophète ndefa prophète oza mosala nzambe toyebi ke mateya mingi toyokaka mpe à travers yo apportaka un plus na bavie na biso et puis oza na baverset mosusu tomona ndeti oblokango oteyaka biso mpe na nzela na yo mpe na bao baza liboso atanda eke na biso babénéficiare na un plus na nzela liloba nzambe à travers le prophète ndefa prophète tomoni na ngambu ya prophète Denis Lesi kotala bafoto ebimi que le prophète autaki kobala moi désordre comme okota ba sala nzambe mingi désordre comme okota makasi confusion comme sala na ba obayebi nzambe na ba omusu ba otambo na molili parla kokoloba mi prophète maman Gloria donnait des leçons il faut de la modèle peu exemplaire un évêque parce qu'il est un évêque président il faut na titre chapitre 1 verset 6 à 7, il doit être modèle un évêque, irréprochable, marié d'une seule femme. Vous avez dit le banzambe? Il ne doit pas être un arrogant, ni barbare, un homme sérieux, dynamique. Dengue Bible pessimiste. Tant que tout le monde, prophète du peuple, prophète de la nation. De la nation. Dans la nation, ils étaient des nations, Israël, il y a Congo, il y a Pamba, Israël, il y a peuple, Congo, il y a peuple lié en Zambété, peuple lié en Zambété, il y a alliance avec Israël. Ozobima Wangani. Si Manango, Ngana Mama Tina doit avoir un problème. On m'a le courage, c'est Nzambé dans ce n'est pas lui-même, maman. Pour Biloko Ndengona, mouton na sagesse, na science, na intelligence. Gloria, okoko lobayango na miso ya bato tamu koloma. Ozoka, moi je suis tamu na mobali, moi ça libala na makango ngwana ba mususu. Soki okangi no tel bote na malobabo, ato tiembele ya kolobayango te. Obi na kolobango te, akomona bosambulu. Akomona conséquences ni na kozo. Ata mobali aboyenga, est-ce que na mobali mususu? Ozomona azana sagesse. Mais Kundima, et pas frère de mal. Nous avons un problème de maman Tina. Pendant que on moi si on a abalié officiellement. Ah bon? Abalié officiellement. On a tout mis bango le colandimi. Et puis quand on a sous, n'a que moi si mon sous na botane moi na ma tête n'a pas la qui officiellement. Mais Makembisi. Oh Makembisi njobiste. Oh biso d'hôtel mais la batte. Hein? Oh, tu dois hôtel mais la bateau, oh, tu dois le belasi bateau, maman. Les lois, ils ont quoi la biso, tout le bani. Na kei na Bible. Matthieu 19, verset 5. Moi, si à côté de baboti, je vais à côté de baboti, je vais sangana, je vais comme là, Genèse namba lobi, na biso,
soyez féconds et se multipliez, remplissez la terre. Après, batobo, mibali. Mais si quoi, Bible dans Matthieu 19, verset 9. Okoki koboya mwasi kaka soka asali adultère. Soki mpe kolimbisa ye, okoki kolimbisa ye mpe kozongani opinion. Soki te si akufi te, azali vivante, elle est vivante. Soki okei kobala mwasi mosusu, bosali divorce officiellement te, libala wana ezali libala ya ekobo. Bana bakobota ezali ekobo. Est-ce que ye prophète de la nation amonaki mokanda na Nzambe te? Parce que la Bible est dans Ephésiens 3, verset 17 à 19. Soyez les imitateurs du Christ. Et c'est Christ qui a dit ça. Et puis, il a mis son abat. Sans crainte. Sans quoi? Aux zones du Mayango. Pour la dimanche, à quelle église la maman tina bana la kisi bango. Donc, il y a un problème. Moi, je suis au Bali. Il y a une réserve. Et puis, il y a mis ça. Azote yanga na lendele. Na kati ya cher. Autokondana kilo bimbi. Marcelo. Ça dit quoi? Nzambe a tindi un esprit à Deutéronome 28, verset 28, esprit d'égarement. Oyo moto ako sunga ite. Tala égarement d'esprit. De raison même de l'île parce que à ça moi je suis grave bassin Nzambe. Hein? Bassin Nzambe ba impudique. Bato ba lingi ndongo. Bato ba lingi makambo Nzambe zo sepela na yango te. C'est exemple ne bisto kopesa. Nzambe zo le Nzambe azwa lokumu me tomoni lisusu kaka avant makambo oyo ya mariage ebima tomonaki émission moko asalaki alobaki eza normal kokushe na mwasi na nisi madame akozala na période ya règle na ye olia pema eza normal donc moeski bamakambo ezokende monene fumangani ya moke sa misile ekotaka kuna mama nalandaki yango oyebi basali ya diable baza ebele les enfants de diable. C'est Marcelo qui a commencé sodomie. Dans la sodomie, il continue à battre. Jusqu'à pasteur avec condamné Marcelo. Alors, il y a une règle. Mais si on a une règle, il y a une règle. Si on a une règle, Gloria, il y a une règle. Il y a simba te l'autre côté. Si on a simbi à l'ambelio, il y a combien de pieds. Il y a une règle. Le col à Hébreu 7, 12, 12, 7, même la sacerdoce a été changée. Il faut que la loi aussi change. Les soins, même moi, c'est une règle, tout cela. Après, on a un béton. Même on a même béton, on a les impie. Mais il y a longo liambo. Mais sauf moi, c'est un makila. On peut me maïté. Comme ma maïté, c'est comme ça. Sauf que moi, c'est un makila. Makila, ça a 3 jours, 4 jours. On peut me saïder. Il faut qu'on s'aille à côté à. Il y a vaseline à mouké. Pour être le bani, ça dit quoi? Bible de Sabiso, na 2 Pierre, chapitre 2, verset à 14. Les yeux sont pleins d'adultère. Bazali, Misuna Bango, Zali pété, pour nous faire makamona Yaoud, on Zambé à Zoboé. Et Malachi, à Sabiso, na chapitre 3, verset 18, vous verrez la différence, ce qui sert bien, ce qui ne sert pas. Bon, moi, toi, servi d'hier. Il ne peut pas parler de tes propos. Hein? Loi ya Nzambe zali. Pe mibeko ya Nzambe zali. Faut to landa yam. Mais motozo même bato na 4 mais égarement d'esprit. Ezali lokola Apocalypse 3 verset 15 à 16 Nzambe asanja ba. Tant Nzambe a vomir bango pour mona ba dégâts au comme na 4 na miso ba. Moi je dis la vérité, rien que la vérité, je ne suis pas pour ni contre. Tozoko baseko ko na prophète Ngefa. Prophète comment on peut si à ou ebiki comme simba tina ba musicien comme l'homme susu tout le monde peut fabriquer ça si comme moi na bolobo bolobo ezaki na déplique nanani ba meka ko se changer mais et puis ça même ba mingi pe a du bolobo ngai tala moto misala biloko ngai ti bango ba recopier ka bolobo nde fonge china te vrai bolobo aba ti côté na ba clip te ya ko ngai te akokangaite clip ya pamba pambo ezanga tina wana parce que soko moni bolobo mokombo so wana ilongi marque ko kwa nini très accident kala sona bato et soko moni kwa bisi mi balé ça accident bolobo
wana ifonge jina azali na vrai bolo mpe ndoki ya kala sikoyo bapeti nanga bana ngai bolongola fabrikasi kombo wana po soki mpe omoni bolobo mpenza na matoi na ye na kiki na ye na marse na ye yoki wana oka bolobo Abangefalo sako. Mwasi mwa bolobo si bolobo epelelele bolobo abosani akomi mopute mopute ayi mopute mpuko ya nzambe yaka mwa mise bolobo amoni il faut tozonga nzela wana bolobo azali un très dangereux bana na nzambe bible elobi bato wana boyoka bango te nzambe na bango ezali satan le diable bolobo mwana ya 29 ans abota ye mama na ekomene na nu bavandaka na Charles Roi azwa bolobo mobimba mwana mwasi ozwa mpe bolobo boye okosuka ndenge bolobo eza mawa mingi awanga na mwana wana mama ya mwana wana komone ani abala mpe pasteur mikolo mwana mpe asobala boloba boye boloba boye baka misala na ye mabe bolandaka biloko osala te azali fils de diable Jean 8:44 père na be na diable origine ya bolobo mabe mutu depuis tu amemi ye na quartier la terre empoisonné depuis tu otuna ye so na depuis tu basololaka na banzembo ne mabe otuna depuis tu aye na Suisse non on a sur la députée de l'Andangaï. Motema mabe jaloux. Et puis Batou wana oyo Bible zo bisabiso na acte 5 na Galates 5 verset 19 bakota bakona nzambe te babolobo. Yango mane Ephésiens 5 azolo ba verset 6 c'est pourquoi la colère de Dieu qui tombe sur les fils de Bolobo rébellion. Azona mwana kizengi ya 22 ans. Oya bota na mwasi ni ndako soki na conseil bima atia tembe akanga na ndako kpampa na machine na bebisa lelo pasteur dani pasteur kofinga bato nzambe elengi ayemba pe nzembo afali ayemba pe pasteur ayemba nzembo afali nzambe elengi botu na bolobo mama na nga na papa na ngai tozali 10 8 bana poto totikala 2A botu na ngai naza na mama moko tata moko naza le deuxième na fier tala papa ngefa na mama ngefa tala ndenge babote eloko elengi ma mère la plus belle femme du monde jamais vue batondoke doxy na kata Genève na papa ngefa roi de Borsalino siko père abotena siko bakepe ozomona te tala mwana bino bote elengi bel homme belle tala bolobo bolobo ozomona te babekelamu ya kitoko elengi tika kofinga bato mokolo boloba okata suki na ye akoti nzambe yango na sasaki mwa nzembe moko bongo na bolobo bongo ajina bongo na ye na bongo maifonge bongo ma bolobo bongo ma ifonge bongo ma ye bongo ma ye bongo ma bolobo kene na jardin oh bongo ma ye bongo ye bongo ma bolobo kene na Équateur na zamboli ya kambuma kwa bolobo bolobo alati pantalon akomi moto akende azaka mokomboso mbombi nako motema sanduku bato ya motema mabe babongaka mokolo moko te tozokoba mama prophète Ngefa conflit na bino esuka mokolo nini parce que atie na banzembo na ye tout azoleka azoloba alingi kobe otika ote azosama moloko ayebi vi na yo lokwa boyebana yo oza divorce oza na basi ebele tout ça okutaka ma Brigitte moi c'est ebele naza bali nanga bango et c'est un homme honnête qui marche conforme à la volonté de Dieu basi ebele eza masumu basi ebele ya masumu soki na bali bango nazalaka na mwasi te Gloria soko ye na 19 okutanga na ndako soki utanga na hotel sa mama saka mosala tozongi na ndako ozomona nazali jare ya bolobo wana te
bolobo abalaki ye ana 21 ban kizengi mibale ozoka bolobo a escroquer ya azali boso soda na France ça ba faux mariage wa a escroquer bato un escroc ndoki na ba domination na basi yango pena bilongi bolaka na bolobo na mbeto omonaka ye pena ndenge oh somo mama omweta ndundu omiso lai na obuta bato bazabo mibale omiso ki ndundu lai na ye kanga miso soko la moko omiso ka basiko bolobo soko lai na ye ola kolota bolo bolobo eloko ya mabe okudu nyama penya nyama leke meme na kitoko ozomona nazofinga te nazongisa nzela po ntango ya fingaka bato bino bolobaka te un iresi lokola bolobo moto ya l'église te mosala kofinga ayebi te ke 1 Pierre chapitre 3 verset 9 un jour de qu'on n'avait pas dit et puis ayebi te ke Romains 3 verset 10 personne qui se défend dire aluka nzambe les 55 verset 6 aluka nzambe akoboma ye tovai na bino awa nzambe akoboma ye kana na nzambe ye tokote pa bolobo ozomona parce que mate ya nini ezopesa il ne cherche pas la paix ya avani wana kaka makambo ya Congo alobaka te ya koma juge président kosizaka bato or que mpoti alongo na miso na ye talongola moninga te un sorcier au carré au kibe mbala nsima nakobeta ye misili te na suka nakokota yo pene na kati okolela ndoki ya papa balinga asala kofi ole mine mabe na Kingston babengana na banzete ya fufu na kati ya ndako yo ndoki na banzete mona mabe kuna aye na epa ya mokili epa ya nzambe awa babumunga bimisaka na ntina moko te yokokuna voilà makako mbuma azolia mbanga na monoko nakobenga mukwege akanga mwa akobongisa monoko muke akanga parce que eleki koleka mosai na nzambe aza na critère wana yo te omoni moto omeki ye okende ete na suka yo omoni yo wana chaîne kabo mais ngai na to na 50 bazoya chaque jour nakolobaka makambo na yo et puis mwana ya diable nzembo na ye moko boyoka yango te bosomba te parce que azo envoûté bato il connaît déjà là on demande de laisser là quoi makambo personne il chef lelo ezoko bolobo ami bomba mi si ma bible on ndenge Marc chapitre 13 5 azoloba or kende ndoki akala ya tongo na misala na ye Dakumuda abongwama c'est un bon pasteur okala ba Dakumuda biloko ya binote a défendre l'évangile à Christ tolongo na Dakumuda tokena papa nani Carlito abongwama na ye okoka na biloko te makako oyo mokombo so uti wapi elongi oyo osomona kwa bisi mibale mama omona accident bisi okoregrete omona train basi tukutani bolobo na bikutu ndenge babotaka ye to baju ba fourchette bazotie ezotombola ye bazobenda na yebi te parce que mutu soko za kitoko ba député savane soko za na kitoko yo ko ba député savane oza kitoko ko ba faire gola oza kitoko lokola fali pupa même okili lobate nzambe merci loko bimisake bolobo mais bolobo ya mutu ake na zamba mokolo kata suki na ye mokolo ko bela liboma un motin magicien un sorcier un doki un gotobobo et bible déjà ils ont condamné bato lokola bango na Romains 6:23 les sadi péché c'est la mort vous na liwa tozo ko bana biso suka kala min tozo clôturer na prophète Ngefa kutala isusuka ucho soulever point moko pona pasteur Denis Lesi IGF la pasteur ndenga simbi biketo komi na suka na comprendre lisusu te na ngambu pe ya pasteur Mukuna pe na ngaki kobosa na question oyo rubrique moko ya pasteur Mukuna na prédication na ya dimanche alobi yozo ya église na sambela pona yo ngana kufa pona yo na sambela pona ondengeni yo moko mikumba na okamata tandis que biso bandimi toyebi ke soki to ye église eza pona ressource ya bénédiction na biso ya solution ya problème na biso est-ce que ça normal musala nzambe toucher ba point à bongo na répondre question no tumi balemba mo banano na Denis Lesi deuxième okena bien ça ça Denis Lesi nenge to komi na suka boninga IGF ezali Ecclésiaste chapitre 3 verset 1 quand chaque chose a son temps tango ne koke oya sala ki nzambe sa bimisi c'est fini bato ba boyoka na souté bazoka moke pona azo dénoncer ba pasteur azo seka bango mais or que ye mo za na kati
mpote na liso ya moninga yo longoli yango te kolongola baninga te je crois c'est fin ya carrière na ye ça c'est vrai po azali so na leçon ya kolobela bana na nzambe lisusu eloko te okei likambo nini ya paster mukuna oyebi hébreu 13 verset 17 elobi boyoka bango botosa bango bozala bango na considération na suka nango nini biso tozwaka mikumba nous rendons compte à Dieu omoni napesaki yo hébreu 13 verset 17 ntango mosali na nzambe abi ngai nani alembi mikumba na bango akufa mpo na yo me yesu akufaki mpo na biso ndeko yesu yesu azalaki juif biso bakongolais na baafricain akufaki mpo na biso adi kwa aza ya nzambe te oyoki moto oki paster oloba batel propos batel propos mosali liboso na bato toyeba ete nzambe asanza ye nzambe asasandi ye azali susu ya nzambe te po comprendre yango parce que évêque mukuna akokoloba biloko ya ndenge wana te ngai na kobundela ngai nani mais ntango bible ezokoloba Matthieu 11:28 boya na mikumba na bino epai na ngai moto akopesa mikumba ya peuple ngai ezali pasteur azali sacrificateur sadi kuwa bayesu na bonzambe te nzambe asali bisango polele basila système asoyi eboma bango eboma bavie système asoyi eboma bavie yango moneki baya na maloba te eloko moko te eza mawa mingi oyebi mama nakopesa verset moko biblia awa soki tokamati na kati na mokanda na nzambe na 1 Jean chapitre 2 7 car tout ce qui est dans le monde c'est la convoitise de la chair yango omona ete ntango bazolia esusu te badiama ekwei ezomona esusu te moye balandela bandimi eza te ntango baescroquerie todénonce yango moye so bakende yango eza te babotoyi balopango ya bato baescroquer basi ya bato makambo ebele bape de fond bato batimbeli ndeya nakufela bino mpuna nini ngai nde yesu me yesu atindi oyo ozorepresente nzambe ezali kwa apolyse 3 15 à 16 nzambe asanza bango réponse yango tokomi na biso ya suka me prophète ngefa nakuti yo sava nakuti yo mutuka bilele ata obeta no bilele papa oyo batikela oyo héritage me lelo namoni eleki aspect moko nakuti yo prophète ngefa nakuti yo aspect mituka et puis bureau échangé climatiseur ebakisa makasi secret no nini tokabola mama motuka nanga motuka kala te propriété moto abotamaka na yango wemba atikelanga mbongo te atikelanga ye forme mpasi ayi mwana na ngai bokoma ngai te docteur jeff jad leteta te mais ye nde afutelanga 15 mois ya ndako ya église na be apambola etala motu kitoko lokola docteur jad leteta motetela ya solo waliaka pondu mafumbe waliaka mpenza loso ya solo na pondu 15 mois afutelinga moto ndenge wana mama l'honneur et la gloire revient à Dieu nzambe apambola ye bangai babengana ngai na ebela biloko na kati ya église na ngai nasala ndenge nini moto ya monanaka te abeda shupa azalaki abeda jo asunga makasi abeda sho eloko te atelemela atema docteur te wana babengi ye don de Dieu babengi ye tala monoko na ngai don de Dieu don de Dieu docteur Jade le grand boss de boss pe motema malamu papa social tala moto kwa faire voix angélique parce que moi je comprends ça comparaison ya faire kaka na tata oyo na bumo bimi na tata oyo tata oyo komone nani oyo te akoma pe musana centre chrétien Carlito voix angélique mais ayembeli dose unique donc ayembeli docteur Jad le teta don de Dieu ça dit quoi nzambe azala na ye abatele ya sungai tozolinga mpe bato mosusu ya motema malamu boye bagloire ya bango oyo osimba bango akende liboso oyo abengaka mpena boye ntula grand chokolilo ekosala bien et puis na petit na ye ya makambo wilika yembe nzambe bogare journaliste alaki bajournaliste nyonso na kitoko na mokili ezali wili kayembe wana azoyi biso ya solo nzambe apambola
Merci beaucoup prophète Ngefa to suka na lo sako prophète Ngefa. Kolia biloko mbangu pema melole mekozika. Soko eziki okomela mai ndenge nini? Prophète Ngefa lo sako. Biloko ezali misato na mokili. Bolingo. Na kindoki. Na ilongi ya bolobo. Prophète Ngefa lo sako. Chokolilo nde makambo. To suka lo sako siko prophète lo sako. Batelemi lokola bato bolobo or que bosusunta baimboko on va monter to clôturer. Votre personne la plus belle femme du monde jamais vue dans le monde. Oya sala prophète John Ngefa, maman Edoxy Batondoko et Asia Boga papa Ngefa batelemi moto douana kat na Genève. To pesi mbote bisusu ya munene na papi Ngefa professeur de SAP yende atiaka nga babiloko ba collection mwana biso ya mobali ya suka ye wana nzambe apambola ye bala mongala okalenga libala di bala biju Ngefa oyoka nyo mititi nyo mititi soko bwesa mokili na apesi mbote lisusu na box likando alingaka tro alandaka yo na italia to kala mingi akoya komona ye nzambe apambola yo topesi mbote lisusu na passé de la mbila la carte magistère nzambe apambola yo surtout Saddam motema malamu abien na biso yo nzambe apambola yo topesi mbote lisusu na Roma président wa Roma atazoloba te omelama na kati okonzi ya badiaspora na kati ya London city nzambe apambola yo ndenge ozali et na jeune prophète na Italie Ige oya bundelaka mpena mwana beba na mafuta na nzambe otambola boyegebeli na nzambe nakopesa bino benganga na pesa no numero na ye sima église abanda kobondela mpo na bino parce que abebi na dekolo apambola ye ela mbote napesi babi kabala prophétesse na kati na Stockholm nzambe apambola yo e napesi mbote na oya suka na mami bolumbu na Anvers tobengi ye Nina alengisaka Nina alengisak otobengi ye baleine ebale mpelano ntula Nina benga ye gaisola 6600 volts simba oyoka bolobo pesa bolobo kura akele na nzambe kolia mbumba na suki wana esoko lingo ozwa ngai nabunda na likambo na yo priere soki likambo songolo nous sommes les défenseurs du christianisme bolanda tabita zambala omongiza te oyo bazodécourage bana na nzambe mais nzambe ayebisaki ngai un bon jour le Congo sera libéré tozala kaka na bomoko na bolingo tobunda mpo na Congo Kabila ayebaki akokende te akendaki na pression bacongolais bango moko et on ne change pas l'équipe qui gagne équipe ezogagné te il faut changer yango parce que Congolais aza na droit ya vie je dis en tant qu'homme de Dieu que Dieu bénisse le Congo apambola mpe baautorité nyonso apambola mpe ba M23 oyo bazokokaka koboma biso mikolo ce sont des Congolais barwandais bougandais mais un bon jour nzambe akotinda bango l'esprit également de Deutéronome 28 kozwanga na 0053 89 610 49 41 mpe okozwanga lisusu na 0043 81 867 78 mpe okozwanga lisusu na 0043 99 42 937 on a privé na ngai que mon Dieu vous bénisse. Amen. Merci na balandi nyonso ozalaki liboso atando eke bambote ebele na partenaire privé Teddy Mola depuis Paris mbote ebele na famille Kenge mbote ebele Padika Dikando Padikando depuis mboka nini na azali na kati ya Italie topesi Padika Dikando bambote ebele aza depuis Italie bambote ebele pa chef Antoine na proche l'homme le plus proche du chef mwana mboka wazaka na botosi ebele papa leki dike bambote ebele na yo mbote ebele na famille Kenge mbote na famille na avocat na biso ya famille mobimba tonton Kenge merci na balandi nyonso ozalaki liboso atandeke na biso na ozengela bino esumba na nsima na prophète Ngefa to clôturer na prière nzambe natiki bolobo azonga kolia mbuma na Équateur na zamba na maboko na yo abongwama
na Esaïe 36 verset 26. Atiki Mama Gloria, Mama Bokoto de la presse, azwa courage à continuer mosala na ye. Olobi na Thessaloniciens chapitre 3 verset 10 oyo asala ete ali ade fungola banzela na ye napamboli mpe chaîne oyo kozwa biso lelo oyo tika ete boss ya chaîne oyo akende liboso loboko na ezala kati na yango napamboli bakongoli nyonso baza na souffrance oyo baza kobota sikoyo na kati na baéquateur na bazamba na babwato oyo ozala kushese na bango oyo bazosala bango opération sikakolo bazangi mbongo yo ozala chirurgien na bango oyo bazoti kokufa na ntango tozobaotya na kati na esprit de mort na kati na bamorgue kolo tika ete milimo na bango mpema esika na kimia atiki mokili na maboko na yo eza kopetapeta na maboko na yo pe totiki badiaspora so maboko na yo mama na ngai oyeleki basi nyonso na kitoko na mokili mama Idoxie Ngefa depuis bel homme papa Ngefa Barthélemy obatela bango longo na famille nyonso baza na kati na poto yawe mawana ezala kati na biso yo bandaki na biso mpe osukisa na biso tika ete bolingo yesu masiya esopana kati na kulusa mpona biso tozwa lobiko ekwea na kati ya bakongolo baza kosufrir enapamboli kongo na bakonzi na babolobo na bato nyonso mabe akomona tata mpe na mwana na molimo santu amen. Prophète, nous allons s'abonner massivement à Basango Mboka Télévision. Basango Mboka Télévision, tu as maman sœur Gloria Azawana. Mais bien, on a mis à Bokoto Azanaka. Il y a la mise à Bokoto de la presse. On va s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner, bon s'abonner. Na chaque ngongagnon sur beaucoup de prophète Ngefa Zaliawa. Na numéro nyon soit sika, tokusunga poto linsabana sana. Soko mwenga mwana s'abonner dans du bosso pour te dire la marbe Basango Malamu parce que les journalistes solo bazali, les caméramans solo bazali pour être Congo et Kenya Liboso, moto akosa sur moninga te. Na kombo na Yesu Masiya, wazali mokonzi pe mobikisi na bileko biso seko. Amen. Amen. Bosuka kana otala te, bo s'abonner massivement. Otali o s'abonner massivement, okuta toujours bato bien. Donc le prophète Ngefa na ba analyse na ye c'est kabino. Merci, bye.